bango kokota ma politique kokota makambo mabe yango so na bino ezomonana bozo tikala ba mitakala bazo kanga bino ba photo bazo monta ka bino hein bozo ngela nzambo ya kala oko ba pire passe tati bolando bo changer hein ba pasta bo changer tellement kala langue kala technique hein o vient nga lo kala langue kala technique ba okokati ba kimi na ki pasta bo changer ndamba frapper bino nda frapper bolando exemple ndamba frapper baninga mususu bolando exemple o ndamba frapper baninga mususu. Hey, Balobi, abonnez-vous massivement. Kin Elengi TV, yonde makam. Kin Elengi TV, Yannick Wenge, yonde makam. Bonjour, bonsoir, ça dépend d'un ebo capté la reine de la presse congolie. Moi, na popia mukolo, général de la presse, moi, noa kena kitona. Moi, noa kimisa ba kroni fouati. Na jobu awa. Moi, na oyo. Akimi se ba o ba kroni fwati. Hein nabi ke na ba parler ainsi ka bozali moi. Hein yo ebi ko lenga. Hein mo bo banga banga banga. Po bo bi général de la presse asa awa mo na popia mukolo. Mo no akimi sa ba kroni fwati ba ndo te ka mité masoso. Hein? Ba kroni fwati ba ndo te ka mité masoso na kacha mwanga. A pesa mutu na mutu na mbongo na ye. Te yo lokola okota ki monde journalisme ba ndo te ka mité masoso zonga mité masoso. Asongi sa songi sa mutu na mutu na ndiela na ye. Ya ebi na ngose ananga. Katimbi ya la siblim. A ebi. Ya vraiment lelo nazo lobelaka arsur. Sur ban pasteur na biso. Ya lelo dimanche elamu. Na pesi nanu batu na nga o ba sabo na rapo na biso na kichase lengi ba mbote. Ya. Ba ba boné na biso o na linga mingi ba o ba komela nga ba o ba benga nga ba o ba finga nga na pesi bino na bon dimanche dimanche elamu na nkolo eh dans le belara le tout na mutu azonga na musala na ye confirmement et sili mutu na mutu azonga bulo na ye de notali sa mingi ba pasteur oyo batika ma mwanzambe ba moni ma mwanzambe Nzambe azo futate. Nzambe retard. Bazanga patient. Non talisa non ba pasteur wana. Msana bango kokota ba politique, kokota makambu mabe. Yango so na bino ezo monana. Muzo tika la ba mitakala. Bazo kanga bino ba photo bazo monta ka bino. Hein bozo ngela nzambo ya kala. O ba pasteur na biso bando nzambe la nzambe malamu. Adi da bala. Na ba pasteur na biso akala. Ba prophète na biso konde. Ba pasteur na biso apôtre Bolia. Nzambe na Bolia. Eh, bozongela non nzambe wana to bande ko sambela. Ya sikatenda. Pasteur sikatenda, prophète na nzambe moto na nzambe. Te bande ko balandi obi ke nzambe aloba ali soutenir bande lobe la pasteur na biso ba apôtre bol ya basikatenda te nzambe mo frappe bino ya pasteur muto la reine de la presse colonel de la presse azotali saka makambo onde ezalelaka nazo zongi sa ba pasteur na nzela boyeki na mpoka ya milimo mabe te li mama kambo bo salaka ya mabe ko bo mabatu kosala makambo mabe mingi nzambe auti ko frappe biso awa na maladi ya coronavirus yango opesili mutu na mutu zongela nzambe na ete ya bino ba pasteur ba onanu ba sambwisi mitakala na bino te ba onanu ba osambo ete bo changer te ba pasteur bo changer bulanda lokolo ya ba apôtre na biso sikatenda bulanda lokolo ya ba pasteur na biso apôtre Bolia. Apôtre Nabiso Aliloba, apôtre Konde, Bolanda Lokolo, échange ce bino, makambo e uti koleka. Bote ya biso makambo mususu oyo ke yo me biso na bokonja lola. Eh ma pasteur, butika non nous gege. Butika non nous gege. Te butika non gege. Eh ma pasteur, butika non go gege, butika non makambo mabe. Pour ma maman, je vais foutre et sauter.
Nzamba beti biso fimbo bozonga na nzela. Et la reine, telo la reine ayo telo la reine ayo ko loba mo ba vérité mo boué. Pona ba pasteur, surtout ba pasteur na biso a Congo ezalra nini. Bozonga non na nzela Nzambe. Té la reine de la presse ayo ba mo liloba. La reine de la presse ayo ba mo liloba Nzambe. Parce que nazala kana mère na nga ba te yaranga. Nazala kana papa na nga Jean Efondjana est vrai. Nazala vie na nga Jean Nora la fortune $100,000 et le pamba. Nazala na kokolosha. 3 jours comme une fille d'ici. Kimberly baba katanga. Bozonga na nzela Nzambe. Ba oyo no ba pasteur ba sambusi binote. Botika. Botika politique, politique te. Botika politique bola na mloko la makamwa Nzambe. Pasteur yo, tout le bananou, balandi, ou balandara, biso na Kinshasa lengi. Osa pasteur. Salam salamoko. Pasteur, salam salamoko. O simba ma bozong sama, boko ta politique ma be. O komi ko finga, o komi ko boe, te. Yangon ebe eglise to kabwana. Bolande lo kolo, yakala. Nzambo a benga ki binu ba pasteur wana. Te lo na otali, sa no ba pasteur, hein. Nzambo a benga ki binu. Bosa lela ye. Boyo ka Nzambe. Bosa mbela. Ya solo. Botika makamwa mabe. Bosa mbela penza ba pastor. Bosa mbela penza. Nebe na nimite penza ba pastor ba general susu na nimite. Bosa la bokoma osa aka bo jenise ba ba nimi. Bino ba pastor ba jenite. Ba pastor songi songi. Botoni. Botika kindumba, bolingi basi ya batu. Botika kindumba, suta pa pasteur a jobu. Pasteur mo masongi songa ke na pa bandimi kotonga, bandimi mususu. Azala mondimi ana bien, o apesa ka offrande. Azala mondimi ana bien, o apesa ka dim. So apesa ka no dim te. O koma pire pasta te. So apesa ka moi ko drink te. O koma pire pasta te. Bolanda bo changer. Eh ba pasta bo changer. Tellement kala ilangu kala technique. Hein? O vient nga lo kala ilangu kala technique ba okokati. Ba kimi na ki pasta. Bo changer ndamba frappe bidonda frappe. Bolanda exemple ndamba frappe ba ninga mususu. Bolanda exemple o ndamba frappe ba ninga mususu. Elo bela bino, maladie ya corona. Elo bela bino changer bino ba pasteur. Vraiment nous on peut sambot vraiment non remercier Karine Mokondi na Nzembo o ayembi hein ayembi pona ba corona o vraiment merci vraiment Karine Mokondi la baronne ba o balinga mibali ya batu hein ba o balinga mibali ya batu boka nga mibali ya batu na pona coronavirus. Ba mibali ya batu ozora ya yote. Mukoloni ipe bokoke ozwa bi. Mibali na bino moko. Tata mwasi. Ba tata mwasi. Monine korone te ibino. Ba obo linga mibali ya batu. Merci beaucoup na Karine Mokondi la baronne. Na conseil. Na conseil pe no conseiller. Ba bino moutu bolenda. Yon ba mpoka ezora bino. Mobali abato za marié. Bilinga linga misu kili kili. Boza misu kili kili ya mibali abato. Suta na jobu. O moni. Diti ba. Diti ba tu mousso ba mpoka. Ba mousso ba mpoka o na mona ra. Eh? Ko fingi sa presse. O pa nou te gano mi te manso so na nini. O moni ke esimbate. O komo landa mibali abato. Pourquoi ça m'a balé à battre? T'es pour changer. Bah vous avez qui n'a pas capable de louer le Nzambe. T'es bah vous avez qui n'a pas capable de louer le Nzambe. T'es la reine de la presse. Le lot dimanche est l'amour. Le lot dimanche est l'amour et le monde en colonne Nzambe tata. Dimanche est l'amour et le monde en colonne Nzambe tata na Kinshasa elengi live. Donc des bols en angan direct. Ya Kinshasa lengi bo changer bo luka ya bino oya bino mibali bo tika mibali ya batu kimia misu paipa ina mibali ya batu
kokanga mibale ya batu pona makamba corona oyo botika nous la reine de la presse ote ya kabino bo changer bo lande elongi ya nzambe te na banono na ba pasteur pona bandeki na ba pasteur botika gege botika kozo bakisi okweisa batu kao yosame la mutu pona kwea botika ba mouchoir botika ba mayi. La reine de la presse, le lot général de la presse, mon nom est Kitona dans la formation. A soit formation dans Kitona. Soda Makasi, soda président dans la Wenge. A soit président de l'eau, n'est-ce pas un conseil? N'est-ce pas un conseil? Babi, non, moutouboya, à quoi ça m'a dit pasteur? O lingi pasteur abatu, o tante pasteur abatu, o sambu si apre na simanongo bandi ko loba koma pasteur. O yaki église te, o yaki kapon o tante pasteur abatu, e pasteur anaz ala boga, neti mwono anpo oka oyo, Eliane, o kafu. Babino, mouli mona bino boya ko sambe la te, e ba fi obo linga ko sambe la nzambe te. Boya kaka musa na bino kaka e pasteur za bogare akko linganga te ko tante ba sala nzambe niti mwono ampoka wa oto tante musa la nzambe na ibike bozaki na ba bovane na banda kwana ba shot ezalaki ba shock ba igizi yango ezo fumwama yo yaka ko sambela yaka ko luka nzambe pone longi pona vina yo boya rate ko luka nzambe pona boya pona pasteur tina yaka igiza pona ma pasteur na igiza wana pokanga pasteur monanga ni na lati na tante pasteur deti ndeko na biso mpoka okafu mono okafu oyo ya mpoka lubulu ke lu nzambe na ndenge ya kimia. Mais pas appelé moi l'île, hein? Général de la presse congolais, grâce à Damou qui est si bémol, elle va appeler moi l'île, bas, elle a l'ouvert moi l'île, bas, moko. Et là, c'est que moi, non, à quoi l'an à l'île, bas. Moi, non, à quoi l'an à l'île, bas. Balobi, bas, mon seul en dame, bas, si m'a raité. T'es non, t'as dit, c'est non, bas, fin, n'a pas sentir que, hein, la reine paie, elle va moi l'île, bas, zambé. Ce qui t'entendit, t'es non, peu ça fait que c'était pour, et ça domaine, n'a raté. Mais, ni solo na obeta ni soto tuye biango isalaki na mutu moko hein na tangwa kala bitumbezalaki azwaki mobali wana pesa atindaki na bitumba po a récupérer amwasi ya soda na ye menzambe apamela ka eti elaksake nzamba talaka pastati tu as poni mouta poni mouta poni mouta la reine de la presse congolais a tela mouta hein nan si ba obo ba sabona pona nga ba senti mwa bon zambé hein ba senti mwa bon zambé mwa na kati nanga mwa bon zambé po to zalarada nan zambé conseil nan pe sa ba otu bo sabona pona biso bo sabone toujours. Non, pas ça va conseiller mingi na ba chaîne fi oyo. Musana ba o ba jeune fi o ba ki na église pour na holanda ba sala ya nzambe. Contenter ba sala nzambe. Nazo tali sa pe ba oyo. Ba pasteur oyo. Nzamba benga bangoti. Ba ya po na mbongo po na kalaila ng kalaite technique. Bozonga na droiture ya nzambe. Makamoma bebo tika. Botela be exemple oyon, nzamba frappe ba ninga mususu ba pasteur mususu. Abimisi bango na ba boisa. Ta 2020 oyon nzamba abimisi na boisa. Oyon nzamba abimisi bango na ba boisa, mitakali mona ni poelele. Oyon nzamba abimisi bango bazanga na ba gege. O sambela ya solo. Vraiment merci beaucoup na ba obo sabona pona biso na moni vie na nga Janor à la fortune. $1,000 elo pamba. Kimberly Baba Katanga, papa nanga Jean Ifonda na Efre, balobi Katimia, la sublime. Merci ainsi qu'aux amis Nicho na ainsi Esther na Rosa Kata Dubai. Ou le biso ka bamba formule corona écoute okuna. La sublime de Djobourg, Katimia. Moi ça pembe Katimia la sublime de Djobourg. Vraiment la reine de la passe congolais.
général de la presse. Moi, nous avons que ça va prendre une fois que tu n'agistes. Nancy, si tu as un bon banga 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 moi, nous avons une formation qui tourne. La presse. Merci de nous avoir nous. Nous avons un bon sabot pour nous. Pour nous, nous avons un mingi sabot pour nous. Nous avons un bon président pour nous. Président nanga na pesi mbote sike za azali na pesi babone nanga nyoso ba finga nga wana oyo balinga nga makasi na pesi ba mbote sika bazabo sabone bo benga nga bo komelanga à la prochaine.